Nani yango ayebisaka bino ke kokanga mobali esengaka fo oyeba kolamba? Ba mama na bango boyebela yango ndenge nini? Oh fo okanga mobali fo oyeba vraiment kolamba, fo ozala na loboko parce que soki oyebi olengela mobali na yo te okoya kozanga mobali. Nani ayebisaki bino bongo? Botunaka ba mama na bango obe botuna ba papa na bango? Nandimi te mpo soki botunaka ba papa na bango na ba mama na bango ataka botuna ata na yaya na bango ya mwasi ou bien leki na mwasi loba ngai nakanga yaya na bino na kolamba to loba ngai alingi mpenza nakanga yaya na bino na loboko eloko nini mpenza elinga tala mama na bango mona bomi mama na bango na quartier bayebi bayebi olamba omona mpenza abomi loboko me mwana lundi mercredi na vendredi aliaka ne kaka na bamasta ne malewa malewa yango mpe kokanisa te ke o oh, kuna mama wana mpe alambaka malewa somo non ya mama moko alekisaka donc mafuta na mai ezomonana ya malewa makasi na pilipili pilipili mpe kaka ya lopanga bato ya ndungu zintende nzete walimona pasi sikoyo mobali oyo akola bongo yo mpenza ozokanisa ozolengela ye mpona biloko ya kolia eza nango mabe te eza vraiment malamu eza tradition mwasi fo oyeba kolamba meme na kala na banda koyoka bongo mwasi afa bala fo ayeba kokata soso fo ayeba kolamba mbika na konika makambo tu donc na bakongo mingi mingi ezalaki na biloko fo ayeba kolamba na bekolo mosusu nayebi te donc mwasi fo ayeba mpenza kolamba me nga natala bato nga nayebi bato tokola na bango nayebi ndenge tokola nayebi bapa na bango ndenge balamba bon bien sûr naza komeka te me nayebi na masolo nayebi mpe na nsunga biloko me bamisusu baza komitondela na bango na nzika misusu alie mpenza ko atiki ne biloko akewela bikedi sikoyo wana boloba te ezalaki mwana moke no ntango ako mokolo ndenge moko alene moke atiki abimi akewela ne kokoti soki mpe bazobuka bamanga abimi bopesa nga bamanga wana nzete na bino ekota kote na biso babi bobanga te bokozwa ya bino bapesa azolia ne bamanga eza mabe te fo kolengela mibali boyeba kolamba me fo komitunaka na bamama na bango fo komitunaka na famille na bango eske ye vraiment biloko ya kolia ekokokanga ye avanda bien na libala mpo na lopango kuta aza kovanda te na lopango azovanda te eza kutu libala te epuis na lopango yango aza na bolingo na papa na ye aza na bolingo na mama na ye aza na bolingo na sere na ye aza na bolingo na baleki na ye aza na bolingo na baya na ye aza meme na bolingo na boyi na bango me kote biloko ya kolia mama malewa papa cabri mwana nguba mai ah, misusu kutu bamibalelaki na kini ata bino kutu baoyo bobalana na kini banda koyebisa bacamarade ba na bino awa oya na mobali no na poto lobaka ntango bobalanaki combien de fois banda kotondela na bar na makoso bakangaka mobali na biloko ya kolia eza mpenza ida bien oui eza mpenza biloko ya bien eza ida bien mibali soki alie eloko antuka bandimaka bato akokoloba te biloko naliaki kuna somo memi nga nandimaka biloko ya kolia me nazomitala mwasi mpenza akanga moto na biloko ya kolia moto kutu te mobali bana mibali ah, botika bajeko botika baje surtout mobali yango so obala ye aleka ba 50 ans ntango mosusu okokuta biloko se ekima ye na liboko na monoko ngai tozonga kaka na mibali nyonso mibali oyo baliaka pilipili ezanga te yo kangi na gu ya biloko ya kolia olobi fo ozala na loboko olambaka bien ntango ya mobali nazokima yo eh nana akosi yo longola kaka pilipili longola pilipili omona kaka bobanda guerre ozomona kolambaka mpenza bien ye mpe akumisaka biloko no problème eza te kotya pilipili te na biloko longola mpe pilipili Loba bapekisa ye pilipili na docteur. Mais soki bapekisa ye te, longola pilipili totala yo. Ah, ngai loba ntango mosusu bakangaka mobali na pilipili. Se wana nako comprendre. Po solo ah Eza nango mabe te natalaka ba sujet nakotala mpenza ke omona mama shako abimisi ba paquet azolakisa nde bakanga mobali na, na libala okomona mpenza kote kuna uh, mama top abimisi ba paquet azolakisa nde bakanga mibali na, na libala kote kolamba azolakisa otali na poto ba sujet baza kolakisa misapi momona mwasi atoki azoloba nde bakanga mobali na biloko ya kolia Mobali faut koyeba kolamba, mobali faut kolengela ye, mobali faut kozala ye boye, mobali aza lokola mwana. C'est bien mobali aza lokola mwana. Banda na mama oyo abota ye, tuna ye. Pourquoi pas botuna bokilo? Botunaka avant ata boza ba, na guerre na bokilo. Bolongola ba idée ke obo bokilo balingaka bino te, bandeko ya basi balingaka basi ya bandeko ya mibali te. So bokoma otuna ba question wana, bokoma osola masolo wana, kasi bokoma na bolingo te. Bakomona mpenza ke non, oyoyo aya na libala te mpo ayina biso to mpo aprofite na yaya na biso ya mobali, ma aya mpenza mpo ayeba ya ndenge nini akosala mpo na yaya na biso azala bien. Banda kotunaka makambo nini oyo ekangaka aza bafandaka na lopango, banda kotuna biloko ya kolia, eloko ya liboso vie na ye kolia ndenge nini, na classe soki ake aliaka ndenge nini, lundi ti dimanche aliaka ndenge nini. Soki alia asilisaka ndenge nini? Aliaka lisusu te. Soki amoni asalaka boye te. Botuna biloko ebele. Place wana okoyeba soki mpenza bakangaka mobali na biloko ya kolia. Mobali, mobali yango ya age nini? Meme bango moko bana mibali nde bayokaka bino. Heure moko bandimaka. Andimi, alobi oui mwasi faut ayeba kolamba. Non, azondima parce que mobali tout asepelaka na biloko so balambi ya kitoko. Makangamaka te mpo na biloko ya kolia. Wana bobosana te. Mobali asepelaka na bagwa biloko, asepelaka na biloko balambi kitoko, asepelaka ntango alie, asentir mpenza ke alie, alongoli ata chemise atoki. Mais mobali bakangaka ye na biloko ya kolia te. Soki ondimi no tovandi ya soki olingi kende kaka kotala makango ya mobali na yo te kuna kokende te oya kosuicide no pamba oyo mibali oyo ntango akendeke na bekolo e tala eza je te tuna ba biso moto akendeke na bekolo nakende kuna nakende na masta mosusu azala na couple madesu sikoyo basangisi na masango Sima batie susu oyo biloko nini nyonso eza makasi madesu makasi masango makasi aleli yango soki na fufu hein fufu yango mpe me master wana ndenge azolia ngai nakoki te azongi amesani nango mpe ayi babomi ya boye bakotikaka bango te baza cool baya na palais na bango calme Bongo yo kanga mobali na yo na biloko ya kolia oyo ake koka akangami kote kuna na madesu ya makasi oyo akolinga mwasi na lamba te etoka bien te etoka niveau moko na masango eh, ngai te bakanga courage toujours mwasi fo yeba kolamba me boule wana ke mobali bakangaka ye mpo kanga mobali no bien fo yeba kolamba Wana en tout cas nga nanu na prouve yango te soki eza na batu ba prouve yango ça va mais nga po na ndima yango faut kaka ba maman ya mibali ba loba yo obali mobali ezala obali mwana 18 ans ezala ya 25 ans ya 35 ans 45 ans na mwana 55 ans po bana 55 ans pe bakomi bana kaka corona moto ezoyeba ke baza mikolo ba wana tout meme ya 65 ata ozwi Nga resultat faut nayeba kaka na ba papa na bango ba maman na bango bani ndenge nini azalaka kolia na bomwana est ce que biloko ya kolia ekangai na lupangu biloko ya kolia ekangai ye na nzunga mama biloko ya kolia elongola ye baposa ya bilialia bien sur bokoloba ke moto to azalaka bongo olie heure moko fo meka eloko mosusu mais non bana mibali baza na modele na bango yango wana lokola bino ba prouva soki na nani soki na maman nani oyo ayebi kolamba amona ke d'avance po eyaka lisolo ba maman malewa ba maman malewa oui bango bakangaka ba chauffeur na bato ebele. Na bato ebele nde na nganda malewa. Mais bakangaka bango mpo na biloko ya kolia te. Na nganda malewa mpo na kosala lisanga, kosolola, bozolia, bozodame. Omoni biloko ekangaka mibali yango wana. Lisanga moko boye boki bazolia na mama moko wana azoloba na mwana mwasi mosusu azoloba bazokombola wana ezokende ambiance moko ya kitoko donc mobali eloko ekanga ke po eza mpenza biloko bolambaka te eza ambiance oyo ezalaka soki azolia bon wana mpe naza sur te mais nakanisa wana eza kamwa bien mais biloko ya kolia bato boni batila bapapa na bango bafiniki saki d'avance bino nyonso boyebi bapapa batikaka kaka nayebi bokolobaki non papa atikaka elakisi atondi ekozala na bwana raison papa mpe fo atika po atondi me bapapa mosusu batikaka te po atonda bapapa na bino baza bagroma me bino nde boyebaka te na afrike bon soki tembe botala kaka na afrike bapapa batikaka po atondi sikoyo afrike eza mboka crise neti na congo sikoyo na poto eza mboka crise te bana botala bapapa na bino so batikaka ah, batikaka kaka vendredi jeudi na samedi soki azokende quelque part mais jour ya boulot auti boulot aye soki akobima te mais na afrique papa akotika lundi ti dimanche eh? père na afrique atikaka na lundi ti dimanche mais bapère ya poto lundi ti dimanche etanke na poto totonda na biloko eza ebele eleki mais papa azotika te nandimi teke boyebi mesure na ye mpo na afrike mpe bayebi mesure na ye na sani na ye na mofinuku ah, bon bokanga kaka mibali mpo na kolamba eza nango mabe te ngai natiki nanga bino ciao Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss jp kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss jp kiama boss de boss Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss jp kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss jp kiama boss de boss.